Lingomba Lamuka epesi toli na tata mokonzi ya ekolo Congo democratique Felix Tshisekedi atika kotia motema na mampinga ya bikolo ya Afrika ya Este mpo na kozongisa kimia na Este ya RDC. Molobeli ya Lamuka, Prince Epenge, apameli mokonzi na bozangi emoniseli. President ya ekolo RDC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atali misala mya bilanga ya nkwandi na bakilometre koleka 40 na engumba Mbuji-Mayi na Kasai Oriental na ntina ya koyeba lolenge mosala moye motali bobimisi bwa farini ya masangu mpe ya manioko ya kitoko mpenza mozali kotambola. Na Etats-Unis, Congrès ya sika eye ewuti na maponami ya novembre ekozwa esika lelo. Republicain Kevin McCain asengeli kozwa bokonzi ya suku ya balakisi bilongi ya esika ya democrate Nancy Pelosi. Democrate Chuck Schumer asengeli kobatela bokambi bwa Senat. Moi Bresil Edson Arantes do Nascimento ayebana na kombo ya Roi Pelé akundami lelo na Sao Paulo. President ya Bresil Lula da Silva, bakambi ba FIFA mpe bankoto ya bato bakendeki mpe komonisa limemia mpe mawa na bango liboso ya sanduku ya ebembe ya Pelé oyo akufaki le 29 décembre na concert.